moto ndima kozala mama ya bana na ngai. Yo moto ndima kozala na ngai pour le meilleur, pour le pire. Patricia Tumba, yeah, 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 yeah. La femme du boss, Johnny Nash. Wololo, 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 bolingo nga nalingi ye. Wololo, wololo, bolingo nga nasuki awe. Pere mayabu na mama madoe. Ndaya mayele na nengwa bikotele. Dimitri Bonganya na Lisa Minazo. Kote Feroza na nengwa Mvita. Nemboe na nengwa Tusevo. Super Ngala na nengwa Mangituka ye. Mama, kotyaka poudre ebele te yaya, tyaka mwa poudre moke. Et puis yali mwana mobali, ntango ozotia poudre, moni mbenza oyo eyali yango, kotisaka poudre ti na kati. Kuna esalaka couche ya salite. Poudre wana yali poudre opo ya mwana wana oyebi combien ozozwa yango lokola na etoko osupaka nde ya kosupa oyebi valeur ya poudre wana. Papa, obenga Eh, mama ndosi. Di, nalobi, otiki komela nini na mbula nini? Ntango tozwaka lipanda. Ntango tozwaka lipanda? Si, si. Oyebi ke yo oyokisaka ngai soni partout, oyebi yango? Namema mwana mobali oyo 40 jours tokenga na ye fete ya 40 jours ya Runda Bololo. Voilà, eh? Abandi komela banyumba koyo bateki mpo na bakonzi. Zi oyo nasombi pake mibale mpo na Karine na Mise Crèche na bango. Bana bazokenda kaka ekolo bazwaka biloko bato baliaka. Bana nde bakoki kolia biloko mosusu. Kinango na tongo. Yo kamati zi oyo omelaka yango. Papa, omoni eloko eza wa. Na tongo batumisaka mingi. Banani batumisaka yo? Bango. Papa Mandosi, léger, léger. Ngai biso nayebaka te. Eloko oyo ezalaka nini na léger? Léger bazoloba Mandosi omela nde omela yango. Mama, Yo omela zi. Léger, léger. Papa Mandosi. Mama. Et puis yo, ces derniers temps olobisaka mingi. Oyo ozosala. Okoti nanu awa. Toki ata porte. Okalika bazosala yo ozoloba. Siko biki na faire na ya nini? Na racine. Biki na faire. Eh, osalaka na cabinet ya Mobutu. Yo mwana oyo mbaka ya fete olobi. Biki yango mpe moto ekenga bo. Obika Ngambo oyo tie. Eh, ozoki epanza mabika bana na ngai ya classe, okomisi yango ya yo. Papa, boni kolobisa ngai ebele boye ko. Akoma biloko soki mise aleki na Karine matiki biloko. Kasi yo nde okosaka motu makasi. Palesama wana ale yango. Papa, oyebi nini? Ayi na litungulu esilaki na loso. Makambo wana yo oza lisusu na Oyo atuni yo mpe nani? Eh, est-ce que ngai natuni yo? Mais kasi nini azala gérer ya makambo wana? Gérer nini? Ki gérer c'est Gérer nini? Eh, Papa Manius, banda lelo. Kisemulu ezolumela te nzoka yo Papa, osalaka tika mosala ye ya- bose, tika ye. Omoni nde ozalaka nini asesilaki so inspiraki deja. Ouais. Yo mosala no na porte. Eh? Na kati awa otikeli marakuja. Nani? Kuchi boni. Eh, ma chérie. Déplace-nous, Mkena. Yaloka ba rose, net na Saint-Valentin. On ne sait jamais. Bonne chance. Ezwi yo eh. Ekomi buzoba. Ekomi buzoba. Eh, ya ya. Ndi pardon. Ekomi nini yango boye? Ekomi nini? Eh? Te, bongo te. Toza bawumbu te. Eh? Okanga wese, okanga portail, elobi eloko nini yango? Eh? Moninga, mama aza mowumbu mutu te. Nafutaka mbongo na nga ndako. Oki, yo afongolaka portail na abima. Eza nini mpe boka? Ape boka eza nini yango? Eh? Eza nini? Nga aza mowumbu ya mutu te, na mpe prisonnière ya mutu te. Yo afongolaka portail na abima. Eh. Eboma ancien, tabana bambwana sac. Yo keba na mbwana na saki na mbwana na saki wana ozolobela ngai ye. Kanga monoko na yo. Nalobi no te. Bino bozobanga ngai te na lopango. Papa lopango eza ya yo, bato baa na kati baa ya yo te. Boma ancien, tabana bambwana sac. Eh, nani? Mama naza koloba ozobongisa mwana. Tala ngai ya. Olobaki yo Mwana ndenge yango. yawo. Mwana yango Ye azobongisa. ndenge yawo. Depuis yo nazo sentir ba ndoto mabe na komo yoka. Eh. Te sikoyo ndenge ofuta ba mama. Alibaki ngo na cuisine. Oyebi ke yo bando chéri, bando banda kolamba ososaka problème na olamba bien te. Nini vraiment, nga nalambaka bien. Eloko nini olamba bien? Bande soki olamba lokola bisandi, okolamba pondu nde soki potopoto, soki eloko nini yo yebi olamba. Eloko nini olamba? Mokolo nalakwa limbondo. Est ce que yo moko kolomba bakonzi bale concert ya Papa Wemba, Jules Sungu na 76, ntango abetaka yango na Libi, nga moto nasalaka préparation ya bangunza kaliba bali? Kango nanga nazoprêche te, nazoprêche nde nazali. Makambo ya kolia ya cuisine eza lisusu na yo te désormais. Ozomona kani ozopesanga. Asali idée nini? Asali yo nini? Cuisine nakende wapi? Sikoyo mpasi ya même na société bakoki kolonga yo fonction ati yo. Mobutu ati Kengo premier ministre na 94, alongoli Kengo, atika ati Tshisekedi, alongoli Tshisekedi, ayena Rafael ye. Lumumba alongwe premier ministre ntango Rafael ye. Ngai moto nasali gouvernement na nga. Mama Ndosi, yo komosalisa so na ndako na biso, omoni degake impolitesse yango. Papa, omoni? Karen, ça va? Opesa mwana. Ayebisi yo zi oyo ti monoko na yo. Yo, papa Ndosi, n'importe quoi. Bima, bima, pardon. Yo ebomasie wana, keba na yo, keba na ebomasie wana, ozofinga ngai sikoyo. Pardon, oyo na biso todiscute te. Zuka nde ezofungola, ofungola nga portail, nga nabima. Ba yo moto okodiscute te. Banda ntongo tata lopango alie te, ata susi moko na motu. Mponga mama sociale. Mama sociale te, nalakisi yo mpango ezali ya ngai. Bima ngai namona yo, bima ngai namona yo. Nabima. Olingi olakisa ngai nini? Olingi osala ngai clip ya bibi mabe? Telakata. Likambo ndeke opesi bato bake te. Nabulaka yo te, nabulaka basani na yo na biloko na yo nde nabulaka yo. Mokolo ezali yango yo olingaka kolia, mokolo ezali. Bino yeyo te, bokomi na banzoto mibali na bino kitoko na elongi. Sikoyo ngai na ntango nazolia te, kitoko ekobima ngai mokolo nini? Yango lopango bamongo nalapi, ngai nalapi kofuta ya lopango bamongo. Nano olapi te. Po papa ya moluba yango bando osenga boye te. Merci. Nga avantir na topesa biloko, lobi napesa biloko te. Bainvite bayo, otala nga, okangi porte, tatya na kacunga ngaki toilette mwako, toilette eza te likolo na yo, eza sens te. Sikoyo na 1000 francs nanga boye na maboko, nena kosomba mobali nanga fu depuis navandaki a nokasa conscience no esala, mais waka mongo. Nalobi e yo na beto nano likofi boma na yo. Makolo mpango alia mbongo na lompango na ye oyo nyonso to ayebi te. Tata lompango akei deja kotia cadenas na toilette. Merci, mpo namoni ekomi lokola baventile ti sikoyo moto azokipe ngai te. Merci, lompango na ngai ekomi na habillement moko pornographique. Ezi mosusu adondwaka ngai nde motema esalaka ngai mpasi koviole moko akoyeba ngai moto moko. Sans effet, au nom de Jésus, nde napamelo na moi ntina butu. Kasi oyo alobaka sans effet, ye wana nde libabe ekoyebaka ye. Ozokama papa, nazoloba akoviole motu moko mokolo mosusu a. Bopesaka ye biloko olia, bopesaka ye biloko olia, biloko eza eza eloko te. Chéri, nazwaka mbongo chaque jour, nakenda mosala. Bopesaka ye biloko olia, pesa ye, pesa ye biloko alia, opesaka ye biloko ke afingaka bato. Bokoyoyamba mopaya awa, ekoma problème sérieux. Nga nde napesi ordre, pesa ye biloko olia. Oyebi ke esi boboti te, bozwa ngai lokola mwana na bino te. O combien? 10 dollars. Soki onoka 10 000. Eza bien vraiment oyo ekoka la merveille. Natiki kaka na 8000 francs. Zwa. Obini ka 10 000 ya pamba. Ok, problème eza te kaka tielanga na mbala. Chance. Soki bozosala ngai tata ya lopango boye bongo bana mwana mbanda kasi sikoyo mwana mbanda konyokwama boza na ngai moko mokolo lopango bozolamba merci na bino moto mpe asolisaka ngai te na lopango oyo na mokolo ya lelo bozotete ngai tata ya mokolo mabe boye sikoyo soki nakufi na kumanzala soki nakufi na maladi ya nzala balokatere na ngai moko bazokate ngai kitoko te Merci na bino. Papa oyo aza normal. Ozwa biloko ezotikela. Papebo. Mama. Eza loso na madesu. Eh, merci mama nzambe apambola yo mama. Mbisi ya okauka. Merci mama. Oh, mwana mwasi oyo bakatangezi. Merci mama. Oza pena namonaka yo elongi ndenge moko na mama oyo abota ngai. Mpo lelo toyamba bapaya. Eh. Fongola Fongola eza nango mais c'est le moment yango oyo yo okoti yo okoti oyebisi mpe mobali na yo ye mpe akoti mbala moko na bloke bloke kadena te tokota mbala moko te neti nga mpe na mitu naza ya poso te kaka koma osala nanga petit sou mais komona kaka toyamba bapaya bazoya wana basalaka na papa mais sani moko okokota mpe mbala moko e okokota mbala mibale te po sani ye moko merci naozela fongola ya papa merci. De l'autre côté, de l'autre côté. Tiens, azali baboyiboyi ebongi eleki makasi chéri. Mise, est-ce qu'on t'a donné à manger? Oui, papa. Oh, ça va. Opesi mpe nani Karine esi na ye? Azwi na tili ya na basaki puisque makambo osala nakokopesa bango te babana nanga te. Otuna motuna eza lisasi te soki natuni fotumoka. Yo ngai namoni omoni moto tu ntango azosala abomaka na lifuti na ye soki lelo oyo ngai nayali boye yali mpo nasalaki mosala nazwaki lifuti na ngai mpo natangaki classe. Marte namonaki mwana oyo foto tia ye na classe totia ye na classe mwani oyo toyali na ye awa marakuja omoni ayali mwasi epai na biso balobi masuba mwasi ekanisaka mboka te elingi oloba makanisi ya mwasi elaka ebe ya mwasi mobali be ya mobali mwana wana soki totii ye na classe bato oyo mpe garage oyo nazobunda mpo balongola yango ngai na bango tokotala nalobi mwana wana fo totia ye na classe azonga classe abanda kotanga. Buti aleki bino tu na lopango oyo buti nakozwa bino awa mama. Eza kaka fumbwa na poisson olukaka fufu. Ah, merci mama mampendo umela mama. Papa maka mpona fungola wc. Mpona fungola zwa na yo yango otiki sikoyo ya lozongi te naokota sikoyo te sika fungola evanda tiango ata place moko po tozwaka facile natia yango mpe mosika te natia yango awa mpo bino tu merci papa ezalaka nde boye papa merci mama kosekisa mpe tata lompango mingimingi te mama nyonso boya kuna oyo baninga basani na bango eye yo nano eye te yo tokoboma na ngai na yo na lopango oyo zoba zoba moko boye. Mais hey! Mama, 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 mama. Hey! Bendo nde nafumbwa libaku. De bon appétit. Yaya, ngai banda mama akufa na mokili nazalaka na appétit te. Bena sungo. Osunga ngai? Yo sisi sani moko. Sunga ngai na sani moko nde ute pa na yo ebima. Ah, koya kosunga ngai. Ah, ngai kombo kaka baku kasi ngai yeyo. Vieux moto osisi sani ya fumbwa ya loso benga ata moninga ya dame. Eh, nakobenga yo te. Ah, nga na concours adami nabenga yo. Nakobenga. Bazolia nga mingi nabengi yo mpo ya otuna. Nalobi, mana oyo sikoyo biloko ya Nina Gucci. Yokaki Gucci ndenge edomine yango likolo. Ambaka bien te. Eso yoka yango. Joana nameki kutu mungwa ya pamba nayoki yango kutu mungwa ya te. Yo. Mokolo ozoloba biloko namekaki. Akoki kobima mpe moto olobi asungi ngai na yo. Papa, est-ce que vous raisonnez penza bien? Oui. Soki oyo ozonga classe nani asokipe na bana? Oyebi bien nga nazalaka te. Tantôt nako voyager ba déplacement makambo olamba Mais akoki kosala soki totie na autodidacte te. Pendant combien de mois? Est-ce qu'aza diplômé d'abord? Faut koluka koyeba. Bana bazala mayele. Biso toyebi moto lokola nzoko ebaba mobutu alokotaka ye na mbalaka azobinaka na ye batiye gouverneur. Oui, nzoko ebaba batiye gouverneur na 84. Karine, va appeler tantine Maracuja. Dépêche-toi. Moto lokola Sapuka Libasi, premier bourgmestre abanda na 84. Nzela moko na paipai banque. Mais ngai nali moto oyo naza na fierté ya mboka oyo. La merveille, bébé la merveille, Didi. Joli bébé. La merveille. Carrie. Tu dis quoi? On t'appelle, c'est pour maman. Ok, d'accord, j'arrive. Par moi, je. Mama kutu lelo na olamba ngulu. Ozolamba ngulu? Nalamba ngulu na fufu. Naza musulman. Naliaka lisusu ngulu te. Kutu bien. Na poye kutu ba oyo nalambi te boye boye tia na kotia te. Eh, kotia te nalobi eh. Lelo likambo nalobi na yo verité bato bakokota na toilette oyo. Ezali mama Bendo na mobali de Farai na couple Gucci na mobali na ye oyo ya libumu monene sikoyo nandimi mpo na intere yo sikoyo lelo somba ata asase libanda osali yango na ndako origote olie olie obwaki ekende kokwela ata mwana edingo yaka mpe malembe wa moto wana guerre nakotikaka te adversaire azali ako aunaka adversaire ya motu te. Beboka. Beboka. Rozo batiki na te nakosala mpe mabe likambo. En tout cas, Gucci na Sam. Baba ta bolingo. Sam mobali na mwana mabendo. Eh, pardon. Alingaka te na bima so na bimi ta bazwa tika Bimazaka okenda nde mosala yo bokobima mosusu okoma okei bovandi vandi na bino kuna na banani ya oketika cunga na lwa te nazala elongi na yo lokola Gucci barapa naza liberté mutu mutu na ndako na ye nataka oka obanga mai nataka oka olinga na dushe na boya yo akengela basi na mibale na dushe baza eloko te Gucci Chérie Ben, non, c'est Rani. Kitoko. Amona pa ona bino. Pendo yo kochanga. C'est la garantie tokende biso. Ozalaka na mbanda. Papa ozoluka nini? Ekomi konzonza. Ekomi konzonza. Ekomi konzonza. Oyo bafatike sa. Oke papa oyo azala Mama nini? Nakomi koyoka motu na yango. Nakomi koyoka motu na yango. Mabongo mongo eza. Babayaka mongo okelengi. Fungola eza wapi? Yo nde nzambe yango. Oluka fungola, fungola ya te. Fungola eza ezalaka likolo mo moto ataka yango. Fungola eza wapi? Fungola eza wapi? Mama ye nzambe. Iye, moto yango ebima na bilamba. Muchaka ato ate pape boka. Natie fungola awa. Papa, kadena so buka. Nakomi kokoma na niveau ya egi. Omemi mutu asali boye ayebi ye. Mutu asali boye ayebi ye. Nakotanga mpe kombo na ye me na afia Papa oyo wapi fungola pesa. Acha kwi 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 masanga. mbongo nokende. Pesa fungola. Asali na bilamba. Pesaka kobipenga ye te. Pesa na fungola. Pesa papa fungola. Asali na bilamba. Boyoka, nga naza na fungola na kopesa te. Oh, oh mama soni. Papa, nini yango? Ebibi na bilamba. Oh, oh. Verwa liboso porte na solo. Bien. Longwa. Bien. Mais petit, mais kopesa fungola. Mais kopesa Te bozela bozela. Esi na bino. Bozela boke wapi. Esi na bino. Bokende wapi. Naloki pere lokosukisa ti na suka. Nga namona leta. Oni. Viens na wana kosukisa jour apesi damas alie apime na se vie. Moyibi siko moyibi moyibi aso na yibi ofungola kosunga. Diyo oza motu ya mabe. Bibi na bilamba, bibi na bilamba. Nalobi emesi goti. Nzoka nde ngai navandaka na bino bozalaka na makanisi ya mabe boye mpo na ngai. Sikoyo nakosuka ndenge nini yango ngai komwana bebe te. Nakende ngai naza mongala. Mongala akufaka soni te. Solo ya Que tu réponds. Je suis pas ton ami, hein. Fais attention, je suis pas ton ami. Là, tu blagues, ok? Tu ne peux pas contrôler mon intimité. Ah. Là, je t'ai dit. Le merveille, qu'est-ce que t'es bon? Tu me poses cette question? Oui. Ah bon? Oui. Parce que je suis la merveille, toi tu es Miss. Écoute, fais gaffe, hein. Ah bon? J'ai dit fais gaffe. Ne Ah, crois pas parce toi, que tu es tu un parles garçon, comme ça. tu peux dire n'importe quoi. Je suis pas ton ami. Entre moi et toi, il y a Karine. Hein? Si tu es ma grande sœur, garde bien tes balles. De quelle intimité tu parles? De quelle intimité? Oh, la merveille, la quoi? Hein? Je peux bien te mettre mal. Je suis ton ami. Mais on dit Tu n'es pas mon ami, mais c'est un garçon. Alors, tu es là pour contrôler, mais pas quand je suis, quand je fais ma vie, tu es là pour me Quelle vie? Mais quelle vie? La saleté que tu fais là. Karine, dis à ta sœur, ok? Parce que je suis pas là pour contrôler ma sentiment yanga, ok? Alors la dernière fois encore, les jours osés pour contrôler ma sentiment yanga, et dans les jours où ozongaka toujours badeba na ye akomanke yo na makanze me ozokomprendre ke molele aye na te na biso eza ndenge te chaque ozodiscute na ye eza bien te encourage te nyonso likosala badeba bozongale olobi mama bakota bakuti yo ozodiscute na ye. croyez que bokomi bokomi soki wapi soki wapi. Bosala attention. Omoni eza na aza mokolo, aza mwana moke, kasi mobali aza mokolo. Soki okuti ye na bana basi bakoso, il faut ba façon ya Na bana nde bokoma- Comme ça ko manquer na miso ya bato. Oui, franchement na biso. Ah. Merveille, ça nous encourage, on le banangana, on le banangana, baboba. Et puis je vous avertis, hein, c'est la dernière fois. Ceux qui ont na tembe, toko na bengani, toko wana ekoya. Yo moko oyeba mpe ye nde azalaka po amakana na ye yo etali yo etali ngai te mitali yo yo lokola ozokende bongo oyeba okende oka bongo. Ozolia na petit te, ozobela. Tellement que j'étais connecté sur WhatsApp. Et pourtant, il nalali lelo 2 heures. Tout le temps WhatsApp. Eloko bino bozosalaka wana WhatsApp. Biso tokolaka foni ya vous à vous. Wana ngonga wana OCPT ezali première société agence courrier ezoya. Soki olingi ozwa telefone okei kuna bapi yo teresere wana commissaire ozosalelaka yango crédit bakataka yo. Oyo na bino internet yango ya bino ezobebisa bino. Tala sikoyo motu alali 2 heures ya motu. Karine ata baninga bazoloba français mais kaka ata ndambo ndambo. Papa, même à l'école, okayeka bongo. Donc, bapesi bapunition ti balembi yoka de dabi. Biso tozalaki colonisé par belge. Ngongo oyo Congo belge eza nanu 59 60. Ndenge ye azolakisa biso kiwala na kiflama. Papa, demande-moi quoi. Maman, la rose pima. Pima eza. Bonjour, bon appétit. Yo ozali na na culture oyo tokoma. Bon appétit. Oyebaka. Oyebi mwana mobali. Tout epa na ye papa ezalaka par rediffusion. Epa na yo ezalaka par rediffusion. Eloko ezokamwisa ngai Kasavubu moto malamu na bakongo me mokongo na mona mokongo abolole kaka ye. Nazwi ye depuis 64 tokei funéraire ya Kasavubu na Mtshela nde esika nazwaki depuis 64. Oui. Nazwi ye azalaka zene. Ozomona oyo libumu na ye ekoma. Oyibi oyo eza kosala wana si okonte ya milangi osingala te. Non, natangi na ngango te. Oyibi lobi etekamaki makasi eh? Ekomi otekama makasi mpo bana bana bakomi koya kozwa yango baketambwisela ya biso yango te. Nasololaki na bango. Bongo bandaka tokamataki mayele tokoyo tuza kunyokwama na kosala kaka bilanga, tuza kunyokwama kaka na kokataka bamanioko. Namonaki epai eneni tata oyo ya kasongolondo oyo yesao mobali ya nani ya miteko ye alobi o banzete oyo yango eza koswanye swanye batangawizo nzoka bamopesi ezalaka nango na nsima awa ti ayaka kobuka awa biso aza kovwama na nsima na biso biso moko tio nzoka ye ndenge mpe aza bongo atindaka yango ti na poto. Franchement lengwa ozongi ya kolemba kokwani. Nzala papa. Yaya, bongo na biso kolia osi na mikate na ntongo, sino mikate te. Omelaki mai te? Ma mikate moko wana mai ebele wana eswi nga libumu makasi. So tosala ndenge nga mpe nalambi na nga te eloko moko te. Hein? Oye mpe avant babengani yo? Monsieur ya 4e akufeli mwasi yango babimisi biso. Oh. Kotisa saki na chambre bongo obuka mwa pondu matembe ata pondu oyo soki omona bongo tolamba. Mama pondu wapi? Oyo ya lupango asesili sikoyo ake ti na kati ya zamba kuna ake ebuka pondu. Nengwa, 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 nengwa mara. Oyebi mwana mobali oyo nayebi ye kala. C'est ça. Ya marakuja. Oh. Papa, banda tobandaki kolia na azolandela ye. Marakuja. Omona lie atiki. Akomi lokola moto azo Marakuja, okei wapi? Onde moto Oza wapi? abimi aza wana te, nayebi te so eza nini. Boswanaki? Non papa, azolela. Toswani. Ayebisaki ngai. Motatuni yo likambo ya nini? Apesi ye tie Kokota makambo ya foyer na nga te, napekisa po papa azalaka na balimite. Mwana lokoso na fete balakisaka ye te, oza nanu na oyo ya yo ebele kuna ozolanda. Oza mokolo olingi olobaka papa na biso mingi. Atieli mosuni te, naloba te mosuni atie te. Mama. Wololo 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 bolingo nga nalingi ye, wololo wololo bolingo nga nasuki awe. Pere mayabu na mama madoe ndaya mayele na nengwa bikotele dimitri bonganya na lisami nazo kote feroza na nengwa ya mvita nemboe na nengwa tusevo siper engala na nengwa mangituka ye. Bonjour. Excusez, hein, maman. S'il te plaît, une minute. Je me présente Zuma. Ok. Vraiment, en tout cas, nakoyeba ata kombo na yo te. Il y a un problème? Non. Il faut que je te dise la vérité, maman. En tout cas, nasepeli mingi. Ntango nazoya, namoni oleki, nasanti makila nzoto na ngai panzani. Ouais. Ah bon? Oza na teint ya bien. Wana elongi ya bien. Et vraiment, nasepeli na vraiment. Il faut que je te dise la vérité, tu es tellement belle. Merci. Mami, nayebi te soki opesanga ata numéro ya telefone na yo. Je suis désolée. Naza téléphone te pour le moment. Ah bon? Moi, je peux te donner alors mon numéro alors. C'est pas important. Non, puis sur numéro fixe ya ndako. Mami, ofandi na wapi? Ofandi wapi? Nakosi te, beauté na yo ekoma obungisa makambo ebele. Vraiment. Tu es tellement belle. Oza kitoko moko nanu namona te. Oza kitoko moko nanu namona te. Tu es comme un ange. Hein? Tu es vraiment belle, tu peux pas imaginer. Kosala kuna na bapo boye boni boye ozaka boye nini yango otini ngai boni et puis oti toilette na mapapa na maboko. Naoto ntumba nato itatala natala boye na ntima natala. Yango nalobi sede, makambo mosusu esalaka mpo ya nini? Osala makambo lokola ndoki, lokola moto asimbelaka bandoki bilamba to nini? Isede. Nalanda lokola bino aja. Nalobi zwa poyo sokosoko na nsima, sokosoko na nsima na yo. Natala ndau tata. Kamata mpo sokosoko na nsima nakoyokopapola yo. Ngazola mpuna ata yo moko bate bakazala nango eza mvutuma te ena azo mokolo boye. Kamata poyo, tala oyo eza salite. Totuba totuba ngana siko yango nayebi te, nasala perte pena perte ya kobota mwana modele. Baninga makambo nazala aloba no. Kende utapa tapola kuna na nsima ozala boye mpona nini sede? Tala nakumamona yo kombo oyo. Olinganga te tata, olinganga mwana mwanci. Nyama ndoka ngani nasalaka yo mpo bima boye ngani okabana tapola nsima. Ayoki mpe deja te, eza mpe motu kotindisa makasi bongo. Prisha, mwana oyo ayokisanga soni na kati oyo nde nasawa na kati oyo na sambo apo na sede nga soni nayebaka mwana oyo kobima boye me maki na ye nalingaki na kati. Te papa, koloba alingaka bima te. Aza quand même de mpo nini nakokosambisanga na tina niva boye lisanga na kati oyo mbimisaka. Bonjour, bonjour yaya. Excuse, ayi papa Pambata. Ngai mwana papa Bongania, avanda na ndeko na bino na Londres kuna. Mwana na ngai, mwana na ngai mutezaka na ronde. Nde atindi mokanda epa papa na yo atikela bino. Mokanda ya mwana etindi na ronde? Apesaki papa, papa lokola aza akini awa nde ayebisi ngai na yo otika apa papa Mbata. Merci mama, ngai mwana ngai, mwana ngai ndazi na poto. Botikala malamu. Yo mokali malamu mama. Skins skins, nalobi yo ndako nazalaka na poto. Papa na biso moto azala na Papa na bino aza mokinzi ya poto? Aza na kini awa. Aye nde aye na lettre. Aye na euta. lettre, oui. Merci, merci. Yokani malamu opesa mbote nasape na transport merci papa. Ozopela eloko zela nano. Ozaka boye nini? Ok, navai na Lingwala, Kabalu 187. Ovandi na Kabalu? J'ai ma sœur ici avanda na Kabalu. Bon, pour dire, pour bien dire, naza na famille mobimba evanda na Kabalu wana. J'ai ma sœur, kombo na ye Cornélie Lotadila, mama tobongisa. Pour l'instant aza siko na Europe, ye asala mingi mingi bémission na bango internet, ouais. C'est pas grave, soki kaka Kabalu 186, parce que toza mpe bato ya sika wana, eza lopango ya Piro Malanda, azalaka na Belgique, ye nde biso nde toremplace ye wana, parce que baséjour nde azalaki wana, yango eza lopango nde asombaki yango, biso toza wana pour le moment. Kabalu numéro combien? 186. Surtout kaka lopango Piro Malanda azali kovanda, baoyeba dire, parce que biso toza bato ya sika. Ça va? En tout cas, vraiment merci. Que je te vois qu'un jour alors. Napesi yo adresse. Opesanga ata jour, parce que opesanga numéro ya telefone te, biso parti ya telefone nde nga nazwa. Ok, badimanche nde nazala na ndako, les après midi, parce que je travaille jusqu'au samedi, hein. Vraiment merci. Bye. Bye. Toza awa tokrembi, tosali dembwa mobimba, mwana oyo azobenga biso te. Nde oyo elobi wana, nalobi lete oyo mwana tindi euti poto. Patricia, eza ya makambo ya bavantire te. Zelanga lete oyo angai na quartier, bashaka ngai mwana kanda poto abiangaka ti lelo atindi mokanda bakusa ngai ye bashambwe natala pasa ma oye kutanga ma otanga. Tanga, tanga, oyelaki yango ti. Ma awa nazomona kaka. Oyelaki. Ma nani te, tanga koni. Oyelaki yango, ondire otanga, otanga no pe te. Tanga kaka, Patricia, leo nina malonga sawa nga bamene nina tanga ndenge na sawa matanga natangwa na Kabelo e. Mama na ngai abengi biso bizengi yo sel pesa pesa ngai pesa ngai. Kasi namoni azomona kaka banziti. Te, fozaka atele biso mbote. 25 25 yango oyo 25 25, oui, 25 25. Papa, 25 bis, papa, 25 bis. 25 bis. Ngai bashambwe bashambwe na quartier oyo nayebisa bango mwana na ngai ata biangaka te ndenge esango. Bis bashambwe. Papa, yaka na mtei mokonda. Maintenant, qu'est-ce qu'on peut faire maintenant? Osani siko. Ok, cool. Baninga nango naza kobeta yo masolo, totanga na bango, tonoki kosuka na ebale chati na mampata, comme soki evandela kuna ti le temps biso papa ki ezamba biso akoya ti pokwa. Kaobi ke village eza bien, bien moi faut omona village boye, tozomona, tozoya, tozomona bazamba. Mai. Mai ezosala biso mpenza mwa bien, mwa fraîcheur naturelle esala mwa bien. C'est bon, on peut partir alors. Bikuna alors. Nayebi te, nabunga te, malgré esali mwa batango. Christian, ntina nga na bianka sebene nafanda sebene awa na sede eza mpo na makambo ya mbongo oyo babiso ye na bino atindi. Sikoyo ndenge eza awa, ezosenga todedwani babiso oyo ye na bino atindi, atindi 25 bis, 25 bis oyo eza ebele. Oyo eza babisi wana ekokana neti na batransco na biso a papa. Te, yango nalobi mpo na tokamata babisi wana eza na nzela ya mai po ekoma o esengi mbongo. Nga natalaka, nalingaka lipango oyo toteka yango, tokokuta lipango. Yoka nani? Yo makambo tali yo te. Yo zala kaka bongo. Yoka nani? Tata amatali nga te na nene. Kasi zela nani bongo nalobi tali yo te mpo na nalobi nanu zala nani bongo bakuyebisa yo nsima. Yoka ndenge nga nazoloba. Bana ya Jules mana ena na poto. Azali na ide kutu ateka lipango te. Soko nalobi yaye na yo Jules Mani mokonzi ya bana Lemba. Atindi babisi wana mpo na biso nayebi bien babisi wana eza ebele sede yoka. Yeye kitoko eh, Kinshasa kitoko eh. Eh Mara, Mara te Chanel, oza komona Mara te atie falazi. Ou babengaka falazi. Eh faraji oyo batiaka na matama. Oyo eza mascara, babengaka yango bébé fleur ya miso. Bébé fleur. Entre bango mibale wapi ya Chati, wapi Eh, nabosala ko présenter Chati yeyo. Chati bibomba. Enchanté, hein? Eh, ngadi mampata papa. Mampata Eh, oui pinza ami da France, eh oui ba ba France, ami da France. Maman, Eh, c'est ma. Zuma. Eh, ah papa Zuma. Ye papa Zuma, fiancé na ngai. Oh, uyo nayokaka soki mama moko awutaki koyawa awutaki kisiasa oyo bango kuna basalaka soki bafilme bazumaka ye nde zuma eh, azumero eh. Eh, papa zume Wana zoom ya caméra, ye Zuma. Ah, zume eh, tata Fiancé na ngai, hein. Fiancé. Fiancé. Hein? Fiancé c'est-à-dire molongani na ngai oyo azolinga bala ngai. yakamata mobali nabusana bikuyibiso nga mpe nabuta ye nabuti te nga nabuta mabweni yango ake wapi mabweni yaka yaka ye kutupesa mama makakuja mbote e mambweni pesa mama mbote mama makakuja Mambweni. Ça va? Oyo papa zoom eh? Kumbu na ye mosusu falanse. Fiancé te mobali na ngai. Kende kusakana, kende kusakana. Te te wana ngai ezalaki ngai te. Eh, eh, mama tika kukusaka mama toyibani. Boni bino, eh, boni bino awa. Bosisai ba classe. Eh, nga nasilisa na ngai na bilanga eh. Nasalaki mwa mokala na ngai soki mpe olingi okende na bukilo ata matende. Biso fo imata nga kutu nakoma koteka mai koto oyo mai pasi nde nakoma kokanga mai na ngai batiaka na basiasi eh. Nde kokende kotambola ezanga nango ya Mais wana ça va, quand même ozo se débrouiller. Nazo kose débrouiller te. O mobali na ngai toyaki tellement tokomi pembeni ya mariage na biso tobalana. Eh, mariage. Soki toteki lupango oyo eza mpo na mbongo wana tokamata tudedwanye babiso. Papa, yo kama moto aexplike omoni ezaka ase. Ah, zela nanu papa mpo na ngai ole toteka lopango, toteka demi parcelle. Lopango eza monene, tokati ndambu, toteki kote oyo totikali, tokei oyo wana ndambu todedwanye. Patricia, nalobi 25 biso oyo yeye na yo atende yo moni eza moke. Tokoki koteka lupango oyo, tokamati 5 bis, toteki yango, tosombi lupango na ngombi. Tokamati lisusu 5 bis, toteki, tosombi lupango na caleçon 1 nyonso wana ayo. Zelani nukana loba na yo kubeta yo shede pa no zombo yanga beta yo. Naloba tochoma lipango na buma. Zelani nukana no kam no. Papa, yesuko omoni otekaka lopango. Ngapwa na ngai isa nini isa ifo nateka lupango. Yaya alinga kaka mibali ya pembe ndeti manteku uyu mpe ngai namoni aza lokola manteku te. Manteku abunga yaya. Akenda ayiba mabata ya bato. Omoni tata oyo oyo ya libandi wana. Eh, manteku akuta ayiba mabata ya tata wana. Eh, babima na ye na mboka pembe ya kotelema te. Camarade moko tozali kotanga na bango bazalanda biso na nzela ebale. Yakamataka kaka ya pembe. Toyaki nde tellement tokomi pembeni na libala mariage mosusu esalama. Ça, c'est les costumes. Hein. C'est pour papa. Ah, te wana nde ulubi nde wana nde eleki ngai eh, mais veste Nasombelaki papa elamba. Elamba. Ah, daki ilamba ya tata ya kuvuata na ya kuvuata na nini ya kolata mpo ya libala na ngai nde bilamba bayelaki papa. Toyaki kwasola mpona mambo ya libala. Nzambe tata panosala tata bandateli yo ibankosi namona mobali amona bandatikiliya na veste tata kemba mbuka mobimba tata kemba tata koma kuna. Lukunda tata. Tata kema balatisa ye kaka pantolor azalaka nango. Balandisi ye makasa ngai nayibaka motu soki akufi bakamataka dra batie likolo. Tata akufi na langi wana eza koloba wana je n'arrive pas à comprendre eza kocomprendre. Bongo toza kulela yo olobi ke okamati veste oyeli tata. Tata si akufa. Tata kuna bakunda ye kuna koto toke bilanga. Tata akufi na kuma makafunya na monoko. Tata tokolukila yo wapi? Toyebi ata nimero te. Okamata ata adresse. Tata alobi mwana. Mwana akamati mokumba. Mokumba yango ba. Atikela biso kaka babido nde atakoma kosala baminda oyo. Ndongo omoni heritage ya tata nde atikela biso na challenge. Nde tokoma kosala na bokulaka bana na po ya mai. Yakeba balumuna makakuta ye na mobali ya pepe. Tata keme kutila te mama bakunda tata na makasa nzoka nini awa na mboka bakundaka na dra tata maka alati talo talo eza kungala tata keme tata kema nga tobilaka mingi antuka motu eza kosala pasi na pembi kamata ya yo moko abila mingi nakumakasi tata palomona mandefu ya mobali lokola josefe balobaka na bible. Comme ça toke kokamata babiche oyo eza wana 25 biche toye nango tokamati 5 toteki po awa ifo tolongwa tosombi lopango na ngo 5 biche lisusu tokamata topesi na familiali ya mama na bino ndenge akufa nakamata 5 biche napesi na familiali ya mama na bino po wana esalaka crange pari bakamataka mbongo ekotikala lokola crange crange biso etikali biso mana tokokamata 10 tosali nango crange pa tokamati 5 wana yo okamati mibali oyo nakamati moko aza moto ngai aza ndeko na yo Nga naza bacommissionnaire ya bien asele tika bato basolola nga naza bacommissionnaire ya bien papa babimisa oui babimisa bato ya bien yango nalobi Eh, yango nabengaka. tala yaya soki nazopesa nyonso epai na yo oza mwana oyo moko nazangi ye sede nanu ndenge naza waza mwana na nga me na makambo natiaka nanu yo. Eyali eyali mabe te, eyali esengo. Eh, kaka ndenge nauti koloba awa linga nazoloba yo na telefone. Eh, donc Maracuja, kamata ba document na yo tout de suite. Tu me donnes, j'ai pesé tout mon poids nauti kobenga leki ya Lunda Bululu. Ah bon? Obengaki ye déjà? Oui. C'est bon. Ndenge eyali wana nani Eladi Balunga abengaki ngai eh. Na France na Gerard Nzira bauti kobenga bakosala effort bakoyamba bango Oyebisi bien. bango mpona voyage na bango. Ya mibale merveille ozali mwana mobali yo eza lokola yaya atako ozali leki na mbula me oza lokola yaya oyebi bongo te papa yo oyebi nini oyebi jour wana okuti bango discussion mise alingi ye azalaka yaya boyi la mère mise yali yaya ya merveille na mbula na ye mise abotami liboso na ye yali bien sûr mais yo mais lokola ye aza mobali mobali batiaka mokundo na ye Azalaka liboso mokolo. ndeti na kala azalaka yango nde epesa motu makasi yango akomi aomakinga meme ntina nzela. Ngai nayebi ke yo ozali yaya na ye. Mon problème eye ke epai na biso bangala na mobali nde batika ye liboso. Pourquoi? Parce que nayaka mwa mobali nga moko donc oyo bango baza na besoin basala likolo na Ah, eyali mpona bango bongo te. banani Eyali mpona omoni bongo te. respectaka mpe Ifale eza motema mabe, papa. oki ovanda mpe nieti Non, eyali mpona bongo te. Eyali mpona bongo te. Epai na biso dis bon, c'est moi qui parle. C'est moi qui parle. Arrête. Merveille, oyebi terrain ya Kimpoko oyo tokendaka na yo terrain na ngai oyo ya ba hectare wana. Natiaki déjà ferme wana ya nini porcherie natiaki nati mpe poulailler nalingi yo gérer yango na porcherie. Ah bon, papa? Okanga ese moki. Wa. Terrain wana na poulailler na porcherie yo moto okogérer papa yango. nyonso kaka ye Kanga monoko. Kanga monoko na yo c'est moi qui parle. Metuka ba mito ya metuka ezokendaka bakongo yali combien? Eza sept, papa. Vous êtes comme aussi les gérants, yo nde okozwa susu ya. Wow. Mise mpo na yo Toyokanaki na bino classe na bino master na bino bokosala yango wapi? Yo ozosenga ngai na butu. Papa ngai nalingaki Paraguay. Noyebi Paraguay yango? Ngai nakendi ngai nakei Paraguay wana na 76 touti Kawere na Mobutu toye na François Mitterrand paf na, na Paraguay. Papa, moi j'ai fait des recherches. Oyebi ba inondation esalemaka kuna okenda Suisse. Alors, olobaka nga na jaloux mpona makambo na yo. Alors maintenant là, okende C'est moi qui parle. J'ai dit c'est moi qui parle. C'est pas likambo ya yana. Oui, nasepeli parce que natikala nga moko nazala calme na Okana nonga c'est moi qui parle. Uyabe mama Sylvie ndenge atekaka ngai na yoyo ngai nabunga banganda nyonso mpo na koya kosomba kaka ilo nalingaka komela te eza makaya makaya na bino elangusaka ngai makasi ngai na mesana kaka na gege agane awa nde na meri awa nayebi atoyelinga 3 soki tire nini soki tire nini naomela yango te ngai naomela kaka gege agane na agane oyebi mwana nango azalaka na poto na mokonzi ya poto jilemani mokonzi ya bana lemba mwana atindali ka 25 bis na kata mbiba bayilinga papa mbata mwana niyo mpona nini nakoki kotinda 25 bis okokani na bakonzi ya mboka oyo na babisi balobi mwana na ngai kuta alingaka makasi atalaki eloko nini nakoki kosala pale papa nini mbala moko 25 bis na kata bolemba ngati o base jamaïque anwa na nwa zwa base jamaïque te biloko enga nakende nakipa yango te mingimingi namela yango te nga mpe nakata moke te tala base jamaïque ye natindi ye suisse mpo azosala pour ya médecine na suisse lokola bayali na spécialisation ya médecine eti ye suisse Karine lokola azosala droit na préféré nga kokende Paris mpo na France na bato bakoya Ah, pas de provocation. Merveille. Tu sais combien tu dois Oui, je sais. Tu sais, je te paye combien la moustache ça C'est ça, c'est parce que normalement, c'est moi qui vais souffrir dans ma ligne. On a eu pas bien La merveille. La merveille. La merveille. Mise. Oh, pas de provocation. Arrête. Est-ce que vous comprenez que bon, bah, qui n'est pas bah, qui vous salaire, mais vous avez gagné salaire là? Oui, papa, parce que c'est moi les gérants. Alors. Oui, le patron, c'est c'est moi. Ça m'envoyait l'argent. Hein. okanisi okei poto ndenge ngai natindaka lisusu mbongo yo awa ozokende poto attention na france ludovic azali wana sami lokula eyali ayoka patience eyali mado spaghetti bayali ana veta eyali wana Na papa kulutu Floribert Kalombo. Floribert Kalombo eyali wana kutu eza na sens Pardon, faki na Ba alice kalasa bayali tout le monde bayali Faki na pe ba vacances na Suisse pas mado mafuta. Eh na Switzerland donc ya mepe. Lokolo ozokende Suisse Yo wana. à l'aise. okiti na avion premier jour Même bundela toi, fini, Miss. bonjour comment na ngai Karine Non, non, non. Je suis papa, venu non, non, étudier. Je veux parler en français. non. Papa, moi, non, ok, kuna te, nakepa bwani me tota top model. Papa, je serai mon lokola atindelaka biso bambongo makambo nyonso okimi susi noka okomi mama na biso na suisse oki mama kuna Lise okei mpo na classe okei mpo na bato ozotanga wana te oyoki nde oloba na Oh, yo papa, c'est ma tante, je dois aller là-bas. Oke, mais distraction te mise okendeli baklasse esika oke pays wana ozokende oza na bandeko no ebele mais fo yeba esika nini okokende esika nini okete okuta mado mafuta la patrona aza na switzerland mama gode matango aza na switzerland joana matuzolela aza na switzerland tous les jours bango nyonso mama bomoko fo bayeba ke mona répertoire akomi na suisse lokola karine Fo bayamba ye akei paris okoma moke moke papa naze pa mireille bolombo okende nini classe papa nali epa mireille bolombo Pas nayebi question. mireille bolombo soki oki yo oza na Eh, poto papa akoya yano fakende eloko nasukisi yango wana Ah, tika biso marakuja marakuja je pense que c'est moi qui parle c'est moi qui parle sentiment na soki naodo okende lisusu okende te yaye na yo marakuja na ntongo déjà tokokende ngai na yo inde inde te na biro wana okutana. Administrateur. La dame de fer. Yo okosi oti mosala na yo, que Dieu te bénisse. Yango ezali mpo na bino. Ok. Eza mabe te Nzambe apambola bino bozwa kimia. Bino mibale na ntongo bobongisi mikanda toke na ambassade. Etambola. Nazali ko na mbongo, nazali na mbongo te. Eh, sali na ngai. Oh, nazali na sala mbongo. Sali na ngai sawa. Sali na ngai sawa, na yotu na yo. Otuna ngai, ntango ayaki awa ayaki na saki, olakisa ye ngai tuna ye na saki na ngai. Ongwana ye na sala mbongo, na teka lopango na mbongo na ngai na yawa. Oh nganga, awa tya makili, tya komela bano otya makili. Yaya, pardon président yaya. Ndela yawa na yai na sala mbongo, na sala mbongo. Yai na ngwa, na kitisha watina shombe gaga fa mama Sylvie. Na yai na mbongo, mbongo na ngai sawa. Oye na lar te, akuto pe badiamba te. Tala bon na kata. Tala papa, nalobi tala nazotuna yo ye kuta yo okota nsima yo nde moto osalaki awa Ngai nasalaki awa. so opesi yo mbongo te naokangisa yo Okangisa nga na efrasi. nzambe e naokangisa yo nzambe Ozotya makelele awa tobeta baza tolinga makili. obeta mpona mbongo na yo kanga batya makili a batyaka makili te otuna ye maa sylvie te soki batya makili yo na mono nde ekuta osombi kunoa mbongo na bokamate mbongo na ngai sikoyo bozwi mbongo na bozwa mpe na kale na ngai opesa loyenge olingi basimba bakiyo likolo na oyo bapapa moko nakufa oyo mwana ngai yakufa na nkolo nakufaka boye kopesa loyenge te so olangwe oyo babimiso libanda okende nayaki na mbongo papa nayaki nani olakisai nani mbongo tatiaki awa bimaka ya libanda kende nakeyela bakutu yo tala oboma mbongo na ngai oboma oboma lelo so oboma mbongo na natiaka oboma lelo. Je ne comprends pas. Et puis, nayebisi eke ngai fa tosala médecine na poto. Mpesi toke nalingaki mpe mingi donc nakoma ose perdre nayeba te soki oyo azoloba eza ya bien to proposition ya papa eza bien mais déjà papa nga matiki mpe makelele na kotanga médecine wana ya na poto parce que je préfère pas faire la médecine ici na Congo mais ye sikoyo aocomplike nga et puis nalingaki mingi nalingaki c'est parce que aza koseka ozo oza koseka maka soki omoni aza koseka bosekeepi eza kolala iza kobombela biso likambo ma aye kovandisa biso kuna se ya nzete bato oyebi manjeku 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 tuyibi ete mwana tata polo oyo oyo tozalaki nde na bilanga oyo ya manjeku ya pembe pa mundele akufi akufi te ibongo seli oyo babengaka soki mundele madeso mokolo tokendaki nde na zamba tala bato nde baza kotala alataka bagondo wana te aza na makolo wana kitoko banda na bandaki kokengela ye maka nzali ye azolinga ngai na bolingo aza kolingo na bolingo manga kodinga azalaka ndenge baza na mboka nyonso poto bato nyonso batalaka ye manga kodinga adinga te yo tie miki odongolaki makolo linga na yo yoza mwana mabe ntango biso tobimaka balobaka na biso nini mama alobaka na biso makolo na biso tosalaka nini tokangaka esika bana mibali tokanga makolo alobi tolinga na monoko te na yuza ndumbe ibongo bandeki kosala kaka boye maka ndumba abandeki kotende wana na zambe tovandaki kaka esika wana kuja ozali mwasi kitoko wana eza kotia bola yo ozali mwindu ngai nazali mpembe nde tokobota shokola kudinga te kudinga te kudinga na motumba kobota ibongo soki mwasi na mobali badingani babutaka kaka te kudinga te bana mboka koto oyo bazalaka ntango kotya yo zemi te. Odinga te soki omeki kaka nakofunda epa mama nga natie na ngai ye misu te ee nga mama na nga alubaka na nga mapata soki oke na mboka makulu na yo kanga yo obandi deja na bageste yoza komona te mara explication aza kopesa oyo alobaki na ye seke ntango aza kopesa explication asimba il faut kokeba yango eza makasi odinga te odinga te mama. Il m'embrasse bien. Je l'aime vraiment. Nalingaka ye, nalingaka ye. Yamanga. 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 Donc, makambo oyo expliquer intéressé yo te. Sikokende tuna tikala. Nga nini nanga mpe abi papa alingi akabola biso. Bon mise euh, eza teke na osabote ozoloba na préfère oke etanga omoni mwasi lelo eza mwasi oyo ya kala te kala ezalaki ata otangi te obalo mono normal mais lelo tokoma na parité mobali azosala mwasi mpe azosala mobali na politike mwasi mpe na politike partout ezali kaka mibali nde bakosala lelo mwasi mpe akoma kokota ezala bien otanga classe na yo omoni soki olobi obandi osala déjà euh, mobali mpe azosala ezala mwa respect moko boye omoni te kozala valeur moko nga na préfère oketanga classe na yo mobali nyonso atangamaki aza ya yo aozela yo so azali kaka po aleka na vie na yo aoleka mais so aza yo en tout cas ozela yo kaka epuis so ezalaki ye te mibali mosusu baye mibali basila te mobali nde ayeba mwasi nini ya obala mais biso basi toyeba te mobali ya obala nga lobi okotiela mpe mobali na motema biye nde oza mpona reste vie na ezalaki nango ye te azalaki ka pont mo bokokatisa ekoki okuta mpe na oyo ya vina baprefere oketanga si réellement alingaka yo ozela Ok, t'inquiète. Bengela ngai, nga nakutana na sujet, ça va? Ok. Bolingo ezalaka bongo. Mais un jour ocomprendre. Nakocontinue mosala na mosala. Tokomela. Bengela ngai yaya. Ok. Oh, amigo. Continue to play. Kana obangi yaye na yo ayawa omoni mituka naumba mituka mbamona molimo ndenge aboye nalinga apesa kuto umba ngo tofya mame yo nyama kofa kuna kenda okota na madirisho akoma mwasha pepe kalepe miyebi te mutuka yango nde obana oyekola kokoma na mabele atata omoni mabeti oyo mabeti moyo ansi bino bato bosali mpo mbongo wana bayiba ngo eza yo ekokozala yo tata tika maje wana tika maje tika maje ma ansi oloba bilomba loba bo poni biaka ye na yo yabatija yabatija tata Nini yango ozolelalela papa? Naolela te naza mwana mobali. Mozolela déjà problème. Bela Patricia kamata keke falele naza na masoko ya kosokola na bino. Siko tata Shada nazolinga kutu kosantiri yo te mpo nako kopointe eloko ya shama ikene oko kokwea na ndako bajoave te nayebi soki naza na kanda nene sauli loko pembeni nanga lokwa yo nazomona oza ndoki ya ndako eza yo. Sikoyo tata, problème yango sikoyo eya nini? Yebisa biso. Prisia, soko bomoni nga nazolela boye, balobaka mokolo alelaka pamba ti nazolela boye, likambo eza na ntina. Lopango oyo ndenge eza osi totiki, toteki deja lopango oyo da deux semaines, bazoya kokamata lopango oyo. Mbongo oyo ngai nakamataka pana nakandi kopesa ededwane babiso ye na bino atindaki na poto nabanda koya boye oka nde nabanda koya na mbongo wana bana ya miyibi ezalaka na koi eliko etekema bakabati bayibi nga mbongo. Tika ko tika wana eza bavanti bayebi nini. Mbongo nyonso tata yo moko vraiment te tokosi. Nazoloba no likambo banda bandi koloba na yo, ozokipe nga te, ozomipesa kaka na Facebook. Ifo oyeba na occasion epesami ntango ndenge nasolola na yo, fo oyebaka verité nini oyo mosusu ebombama na kati ya motema oyo na nga nalingaka koloba te. Mais lelo nalingi naza mposa nayebisa yo vérité. Ebanda lelo te, bamakambo nakosolola na yo, nakosolola na yo eza très important. Il faut nasolola na yo deko banda alors na nga moko na kati ya ndako. Nini sono na gege? Vie na yo eza gege. Alors so nasombeli yo gege wana parce que otungisaka nga trop. Alors vérité yango eza ya bien. Makambo oyebi so ta makambo mibale. Ok. Oyo vie na yo oyeba ngo ke banda lelo. Lokwa yo okomi prophète. Eza prophète te, eza likambo nde oloba, makambo ezala na kati ya ndako. Kala oka koko moko. Non, bakisa mosusu na toko. Alors problème ezali? Omoni lola naloba naloba vérité moko moko biso na bombi. Mais napesi yo mbongo ya gege. Nalokokisi te, ngai nazoloba eza yo te, ngai nazoloba. Prisia, bomona ngai soba ye tata ti mbongo esangati ndenge bayokaki sango totekaki lopango oyo mpo mwana atindi 25 bis na mokonzi ya poto. Mbongo baye koyebelaka babana oyo bazalaka nako. Oyokeli biso mawa te, tokoma bafazara age oyo na age oyo. Bon, bata nafandi na kati ya ndako, nayoki makele, bato bazolela. Bon, il y a un problème ou quoi, hein? Problème awa eza te, bayaki nzela moko bamibale na moto aya koteka lettre, bayaki na problème. Bon, c'est bon, eza nde naza bapapa. Likambo eza nini, hein, papa Mbata? Ngai busobe esala nga pena nga koyeba kotanga nini etinda ngai. Na otuna nani? Parce que bino tu boza monte, nayebi te eza problème nini. Toza bavoisin, il faut te problème nde omonika boye tata yei nazolela boye chaque likambo ezali. Monsieur, il y a un problème, dis-moi, lobela ngai. Mwana na ngai ya mobali Jules Mani, mokonzi ya bana reve, aza na mokonzi ya Ah, non, poto. Jules Mani oyo esaka ngai tout le temps ke non, aza na poto. Ye wana moto asabelaka lopango oyo. Mwana banda ya kobianga nga te, ça fait 2 mois abianga nga te. 2 mois. Aye kotinda mokanda mokolo wana epai ya moto moko yaka, mwana moko ya mwasi yaka atindi mokanda. Mwana atindeli biso 25 bis. Jules Mani Jules Mani atindi atindi 25 bis naki. Mais papa, vous êtes gâté. Gâté, gâté. Eza eza makambo esengo, non? Oyoka na kuna. Ezalaki na gâté te, même gâté mpe awa azalaki te. Kaka Jules Mani ye mo moto atinda ye babisi. Aye okomela mokanda, Patricia kabeta mokanda yana, akomi na mokanda 25 bis. 25 bis. Sikoyo mbongo oyo tokamataka epai na tudedwani babizu eza kuna nzela emai. Nakomi kaka awa liboso bana oyo bazalaka awa ya miyibi, bayibi nga mbongo. Bayibi yo mbongo to ya dédouanement? Nyonso nadingaki mpo na nadedwane babisu eza na mai. Mwana tindi. Bon, on peut faire, Papa. on peut faire comme ça parce que eza eza mbongo ebele 25 bis ya mbongo ebele tokoki kosala mpe ke toteki bis moko mpona tozwa mbongo wana todidone mais un mosusu mpe kozala na kati ya lettre wana encore atuni 25 bis faut atina na mbongo ya dédouanement. Papa, oza na raison. Akokoma mpe mbongo wana na kati ya lete. Kasi ngai nalingaki yo tanga nanu mokanda. Mpo ngai natangaki na ngai, me nakomaki bakote nyonso te, nasukaki kaka na 25. Papa, ngai nde naza natanga. Natanga calcium, eh, natangi Non, monsieur, donc- nakomi na mai ya nzili, Papa bakaye Mbata, nde Papa koyanga na Mbata, mai ya nzili. nga naza na nga naza na tante natangela bino mokanda toyeba makambo kosala parce que moi aussi je vous Tanga namona mokanda, eza naza lichange na kopopola moto nde naza. Naobakisa comme ça ebisanga complet. Kasi yoka na moko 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 oyebi nani nani mama oyo obengaka nani yaya oyo obengaka marakuja. Oui, grande sœur na biso. Nani marakuja azala nani? Grande sœur na biso. Aza sœur no? Oui, pourquoi pas. Ya couleur nini? Tala couleur nde ozala, tala couleur no. Na famille bato so babotami pembe, alors fo biso nyonso to tozalaka. Moni marakuja nde azala na ye histoire ya marakuja ngai nayebi yango komona boye naza ancien na ndako oyo na mikoleli yawo ti nakomi boye. Marakuja eza moto oyo aya koya bayaki koya na kati ya ndako oyo aza yano te. Margot, s'il te plaît. Nanga besoin que Nani? na chemin, s'il te plaît. Wana nani? Yo. Nga? Donc s'il te plaît. Nga papa ndo s'il te plaît te. Oyeba komona te. Nanga besoin ebisanga vérité. Qu'est-ce que Attends. Eza ntango tokosa bablague, eya ntango tokosa blague te. Alors oprofitaka na batemps bamoment oki yo mona nga olobelaka makambo te. Alors c'est comme si tu connais quelque chose oyo eza kati na yo wana oza na besoin avoue yango. Si, kasi ntango bandeko na mibale baza te, yo na profite nayebisa yo oyeba vérité. Nakondoli vérité, omoni marakuja aza ni yaya na yo, aza oyo ni moto makuta bayaki koya, omoni bayaka na yo nde balobaka mama légionnaire. Eh, eza bo bamama babokolaka bana ye bongo. Eh, mama légionnaire aza mama légionnaire, bayaki koya na ndako oyo. Bonjour papa, ngai Jules Magne na Belgique. Na Belgique. Papa, nabosani bino te, mais seulement na nalongwe esika nazalaki. Nakomi na Alongwe. Nakomi na Londres, na avenue Idéal numéro 25 bis. La, na, d'ici là, nakoya Kin. Bozala bien. Bon, je na comprends Papa, te, papa. wana otangi mokanda mosusu to mokanda oyaki. Soki okomosamba aventure boye, nga na omona yango eza Papa, natuni otangi mokanda mosusu to oyo oyaki. Mokanda na nini opesi ngai? Je ne pas ça. Papa, Ba- alobi bien que non. nalobi eh, papa, yo sikoyo posa na eza babesi wana ntango oya yokamata. Vous commencez à me traiter comme un con. Parce que Sikoyo yo ici, tali non, mokanda maloba komi te yango tanga. S'il vous plaît, monsieur, moi je suis intellectuel. Je suis pas qu'un non, vous avez, je suis pas un con parce que on a, on a. Loba na na monoko nga na zoloba oyo zoloba wana eza monoko na ngai te, loba na na monoko na zoloba nayebisi yo. Non, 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 c'est ça. Bonjour papa na ngai. C'est Gilles, c'est Gilles Mani, na Belgique. Papa, nabosani bino te. Nabosani bino te, namoni namoni Voilà, yango. nabosani bino te. Yango oyo ti, yango oyo. Mais seulement nalongwe esika nazalaki. Nakomi na Londres, na avenue Idéal, numéro 25 bis. Donc 25 25 bis wana ezalaki nango nde 25 bis. adresse. 25 bis ndenge oyo boye. Alongwe place ezalaki, akomi na place 25 bis ezalaka lopango soki mosusu bateki, ezalaka na numéro moko. 25 bis ya wapi? Yoka. Ezalaka na numéro moko, mais numéro wana ekomaka bis na normal numéro 25 Yo ezalaka alobi babisi atindi na nzela mai, alobi atindi babisi, sikoyo yo babisi ozoloba ya veni te, natuni yo. S'il vous plaît, monsieur, pardon, j'ai pas de temps à perdre. Papa, Parce que- ngai nalobi e bandela otanga nano. Non, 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 nga akoki kona parce que eza yango wana batangi, parce que nga naki makambo na osala. Papa, makambo oyo komi wana eza ya solo. Monsieur, eza ya solo makambo nyonso tozomona yango wana. Hein? Eh, ngai Soki eza nini yango? Bozwa mai bosopela na kangami babisi bokama te lopango esina teke papa. Babisi oyo ngai nakanisaki eza babisi atindi eza ya veni te. Monsieur, Papa Mbata. Papa Mbata. S'il vous plaît, oteki lopango. Papa, ce n'est pas normal. Avant ça, quelque chose, il faut demander d'abord. Il faut tout bato oyo bayebi makambo wana, papa. Que, eh, mosusu, Malaika, bayebisi batindeli nga 25 bis. Comment je peux le faire? Mais directement, tu vas oteki lopango. Et en plus, mais dans la vie, hein, mon frère, dans la vie. Oh, ngai. Mon frère, dans la vie, papa. Bozoba, bozoba, bozoba. Papa, dans la vie, il faut savoir lire. Même bana na bakota classe te. Oyo, oyo, oyo nakotisa ye classe. Asuka kaka na première. Akati bakayaka kotekela bango. Oyo ya mwasi nakotisa ye classe. Akomi na ye mwasi ya baprofesseur. Yango nakotisa ye classe. Nana besoin na ganga te. Attends, s'il te plaît. Nana besoin te que bato baga parce que bato mpe baa te. Toi biso mibale. Ok? Oui. Ouais, papa, mokolo. Là, je te respecte. Alors, yebisanga oyo tu Attends, s'il te plaît, là, non. S'il te plaît, non, manquer au respect. Non, manquer déjà respect pour non manquer au respect, s'il te plaît. Attends. Yebisanga makambo. Kokosana ba aventure te. Nabi yebisanga makambo to za nango besoin. Aza femme légionnaire. Légionnaire, donc c'est dit, donc c'est-à-dire ye moto abokoli biso nde tokolia. Magical. Mama na nga nzambe. Ye babokola ye ndenge akolisa bino aza ye na bino te. Pardon, s'il te plaît, bima. Bima tika nga mona azalaka nde. Bima. S'il S'il vous plaît, bima. Pardon. Wololo, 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 bolingo nga nalingi ye. Wololo, wololo, bolingo nga nasuki awe. Pere mayabu na mama madoe. Ndaya mayele na nengwa bikotele. Dimitri bonganya na Lisa Minazo. Kote Feroza na nengwa Mvita. Nemboe na nengwa Tusevo. Super Ngala na nengwa Mangituka ye.